Burkina koluka kisi pourquoi cause de succès comme un championnat to koyeba na melana ko explique. Bon na zi tangwana izalaki tubande ko mona baninga sumsu po biso le pana nyoki za quartier ba vini ba bandu na nyoki na boulangerie o ba kona yolo ba ibinga yi coach mabanza tant to yeba mais ozo confirmer quand même liboso caméra na biso que na monde na football na monde na bino wana kisi ezali Kisi ezali na bale na kozonga muke na matete tondo tabale un jour j'étais capitaine toke pa nganga boye j'étais comme j'étais capitaine pe ça kisi mais nganga lobi na ngai ye ipana pe na kadeki pe misai ba jouer rebelle pe lokola dibwe o ya zai na vita fili bangala ba jouer rebelle baza na poto onga na bimisa appartient pe ba no benga coach mais e koma gita fanatika na kinde ko kotko na ya na elanga na nzambe popi na na zaka moto na bande ko bela chaque fois avant que na ba Jésus Christ ezalaka tant bazo donc ça va sachama ya minene ezalaka na zobela le 24 ti bezaka ba benga akufa lobi na ba kinzambe te mais poti na zonga moi muke na ba kanzambe te ngana koli mingi na yolo nord ba benga mingi na komba coach na si partout ba komona ngai ezaka un jour toke panganga série ba kiso zaki nzamba gorille ba kisana tout tozaka misatu toke panganga na avenue Baumbu na yolo nord toke boye nganga tanga mona ki biso misatu akoti ko bela di 26 bon sanga chaque jour sachet ya mai mais où tel ambaka Jésus Christ nazaka muto na ba tofi na mato ngai nazo ba tofi na ba mato nazaka malaria ba malade belé mais le jour où j'ai rencontré Jésus-Christ bakisi non mais la bakisi pe nazalaka papa na azaki abazaki na Sep Congo tala c'est Rwanda en tout cas na saluer pe pasteur ngala o ya bande ko traiter ngai kezaki ba tofi na to bimanga solo bande ko kanga somo malgré bande ko beta mezaki lokola na manda na lèpre ezaki soni pona ngai mais le jour où j'ai rencontré Jésus-Christ nanzela grand frère na ngai pasteur Mabanza nazo ko saluer ce gars akotala ngai à partir de Jésus-Christ tout cette réunion se raté matoi etanga susute kobela na kobela mais na kobela sunza ki na kobela une semaine ba epte soki na kobika soki na kotala même le docteur le médecin bande ko banga que oya kokufa mais tant l'embie tout s'arrêter yo pelelo la personne témoignage na ngai il n'est pas encore trop tard c'est possible encore au bandasi kana nzambe nenga salaki na ngai asala pe na yo zoko kangai na lelo. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na bien Stubozo la Nabiso Bunzambe na Bunzambe Lola. Ezo futa simana to ya bakenzama boto kwa iwat na masazo sele biso. Merci na banonion to babenga biso. Merci na ba obastena musaloyo. Merci na pasteur Feza Misia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich et na filo muko ya mutema bivens de homo depuis Londres pe na maman Gisèle Luke le mutema papa Emmanuel na bosso de frère papi Kongé na Nzambe Lola à mon nom. Bien-aimé dans le Seigneur, na émission de l'eau, Toya Minani. En tout cas, c'est pour sa première fois qu'il a les canaux émission Nabiso. Tozana Iwana, pasteur Mabanza, donc a se présenté na bandeko bamoni pour la première fois. Il va bien Makas. Shalom papa. Shalom papa Nangalvin. Ok, nous bana bande bazola na pour se présenter. Bon, on a remercié nos Nzambe mingi ninga pesi cette occasion pendant confinement mingi bakufaki soka tikbiso pour la gloire na pour la kembone parce qu'il y a tikbiso dans la mission photo sala mais na ko présenter Mabanza évangéliste Mabanza Simon na commis pasteur T. Je suis évangéliste Mabanza wa Mabanza Simon na Evraka église évangélique de la porte Brebis na Monga Fula na Kinshasa na se ya makolo ya pasteur Antoine Lokwamusu. Merci beaucoup. L'homme de Dieu, l'évangéliste Simon. Message nous mémé biso na pour lelo. Bon message na mémé na pour lelo na si bande ko mo tala mo na pour na tongo. Tozo parler sur compassion et ali basé na Matthieu 9:38 yango dans des bases o nza mataki li kanisi wana to ba na ko kabola yango parce que moto nyonso esenga na bo monaye ba yokele ma basunga ye ko yokele ma wana ndenge ma bete melo lenge Yesu e ko na Matthieu 9 Matthieu 6:39 tanga yaki amoni full na batu bazaki bango moko isaki pasi esengaki moto moko azala po akabola mawa na batu wana yango ndeli moboko oyo evandisi biso na likaniso dozwa la compassion kati na mokili mbape na batu pe na foyer pe na l'église. Merci beaucoup papa. Et pourquoi compassion? Le dit que compassion on dirait que mikolo bino va passer boyo que aso bandi mawate Jésus azala en tout moment Jésus na Bible Jésus est mis de compassion à Salici à Bikis mais bino va passer comme
Bozo monara ba bien na bino pesa ata ndeko azobela non avo prier pour conditionnant quoi. Merci papa Nasepel Makasi. Oui, on a la raison et il y a la basso qui est le vrai dollar et il y a un faux dollar. Mingi baza basalanzambe peut-être ba comme ça moi cause na passe mais ceux qui ont appelé dédié ceux qui n'a pas sur vision à couper ça yo provision. Le lengi ngai pe na komi ko lekalelo ya na makasi na ngai te yali batu ba mona ba sungi ngai mais na ko sala musalanzambe te kezala na konso na ko sala ngote apé singa ofele na ko sala pe yo fele à moins que yo pe sangai o sunga ngai mais je ne peux pas faire que et l'autre na kosala nzambi za la consonner l'autre non na kosala yango te à moins que yo bi quand peut mais na zo parler sur compassion parce que yesu tanga mikolo basé à côté lengana mais sengi ko zong sabato ya gena mutu moko azo ke bango mawa parce que na mawa wana nde eliko kabola pasi o mutu alembi za bati ya lokola mutu et akufeli mama il faut au kabana lenge yesu ga emi compassion ali tali batu passion nde akabola ki metanga kabola batu asanga ki mbongo te apesa ki batana solution. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Toujours dans le cadre de l'émission avant que tu bêta du solo il y a 6 jours mais il y a compassion. Papa étant que bino ba serviteur de Dieu ba sa nzambe tout le monde ma modèle mbokezo qui ne pensait ni soit révélation ni kanisoni ko bipesa na momoto na kata mboka koto baloba koto bazongisa okolo banina ba makambo zo se passer na mboka na bitu bien informé za mboka na zali mwana mboka na makambo nyonso lelo fo de tambola tous na soubassement ya parole de Dieu mwana na nzamba ibi nzambe atanga kana Matthieu 4 nyonso ese ko komisa maki et comment ma pe yango zo eza lokola constitution bana na nzambe o ekomi nzambe sa préparer ngo kala pe Satan ayende po abebisa me na ko senga banzambe babungisa makanisi base la branché et pas Jésus-Christ. Dans Matthieu 24, alors bien on nyonso tremblement, ba peste, maladie. Mais maladie est yé nzambe te mungu na indepo aye bana ko tshaba nzambe na sommeil. Acha banzambe na na kidiba na pongi. Mais ce que enfants de Dieu tanga Matthieu 24 na moboko nango okomona ndenge nzamba détail yango ekopeso makasi parce que passe ekozala. Minyokoli ekozala, ba chômeur bakozala, ba aveugle bakozala. Mais muto ko saote de Saint-Esprit et Sungayo au comprendre Mozina le Bananzambe yango ne kopé ce éclairage et kopé so makasi le lenge comment maka na mokana exode malgré banyoka bandako so batu mais o nyo satala ki nyoka kufa mais o atala ki ekulu sur Jésus-Christ yango comment mina mokanda na Jean 8 so kotebi ke soki muto to kotombola Jésus-Christ malgré passe malgré confinement malgré mikakatano bokomo na nzambe akoyeba na kosunga pe ko soutenir yo na temps ya passe tozole quand même kozala muto kolanda batu pour na meyo landande mulimo santo nengo kambayo oko s'en sortir loko ekosila soko enfant de Dieu mais so moi na nzambe te okoyeba na kozinda pe kolemba ko benga nzambe lokuta or que nzamba akosaka te nzamba za vérité azali nzela pe ya solo kat na bibene tokozoya no oyo ekotungisa biso ekopesa biso pédika pour tout sous confiance pas inaye compassion to du solo ya Matthieu meme biso papa. Bon, na lobby sur compassion et comment ils vendent mingi na Matthieu 9:38 eti na ke ils bobo bi tango yo so bimaki na boîte paquet mo batu azaki na mawa. Il y a un peu de quand c'est prestation de prière qui compassion ezali ya mutuya parce que compassion ezanini et ali moto azala toucher mutu simbama na pasi na moninga mutu simbama na kozanga moninga mutu simbama na koleka moninga mais papa Alvin azali lobo ceux qui a bungsi neti chombo na ye mais ceux qui na papa Alvin en tout cas kanga motema nza na ko kabola mawana ye abi mo pour likambo na pesi opeloko esunga yo mais tant tu as na compassion pe pour na kosunga na nzela na parole pe na nzela même biloko même na nyonso like oyo qui passe ya mutu na pour na ko kabola douleur azanango mutu azana pasi ana besoin mutu et a consoler ou azana mikakaton on a besoin mutu à partager na ye maman ndenge parce que compassion pitié qui nous fait partager le malheur d'autrui avec les autres que mawano kabola ngo partager ngo longola mukumba ya mutu wana akoma décharger qui a bakena mutu moko pe yeso akwa oyo akufa se kwa azosunga yeso asule teme yeso ça à travers biso to kabola pe batu to komona pe na mawana wana nzamba koyeba na kosunga okufela papa okufela mama mutu akosunga mala
malamu yali Yesu Kristu na nzela basa na ye ya parole na ye yango nde kolongola yo na makambo komelo yo ya mabe ya accident ya obungsi biloko makambe baby tango totel banzambe okomela ki non ya pe na mutu moko alingaka yo malgré na neta okomi nango ya na mutu moko asungaka yo na moma oyo obungsi biloko ekwei oshite mais Yesu na tongo la lelo pe na poko lelo ozo kotala ngai ozo ko banzambe aye potaka bola mawana yo a partager douleur wana peut-être ebisi bandeko na okena se ba seki yo oyebisi ba bazo chela yo mais tango ko partager on a Jésus Christ yenda ko makambu non zabi que venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés j'ai besoin de repos à solo ils appellent Jésus Christ ceux qui a kabona yo ozo pe no malaka si on a beaucoup na besoin de compassion pour être nzamba ninga ko ma wa pe kabona na yo oko ma pe libre oko vous appelle vie à sika espoir à sika na menacer na monde pe un jour OK namboka le kolo. Ok, merci beaucoup papa. Un jour au Kende, dans Lola. Mais compassion, bozo le bela papa. Tout le monde peut bander au moussou, c'est un magicien, un assaillant, un mokili. Mais assaillant, bah oh bazanga, ils ont joué un rôle malgré qu'il y ait binzambete, ils ont sali ça, bah oh bazanga ou comment? Bon, Bible na mukanda na 1 Pierre le but était tant aux hommes nzambe sala malamu na bandeko no katina Yesu na katina etonga et après na bandeko mususu apesa ka ba donateur tout le monde na mukila do pesa c'est bien mais oya bana nzambe za malamu soko do pesa bana nzambe na motema mtu aliko soki na pesa loko ba kangangai so na pesa mingi comme ba bongo on a pesa kangangai non soki aux enfants de Dieu aux ali né de nouveau aux ali Christ ali moye ko na Jésus Christ ya solo même atanga na pesa nganga na pesi ndoki bwake nango akokuta na Yesu Christ na makambo oye azolinga sala yo pesa sala malamu okomona nzamba kosunga yo ye moko yebi mais soki muto yo sungi oyo kele mawa ake ko sala mabe komela yo akokuta na nzambe kozala makala moto likolo na ye yo kobanga te yo balobele bloko wana oyo ta dame mais to moni mama na yo oyo atangisa yo asunga yo oyo makambo nyonso oke kisongolo pakalikizo biko ekomi fardo oyo comme état d'âme mais maman wana oya sunga ki oya nyokwami lelo comme état d'âme pour sungaye nzala na motema mawa nzamba ko aider yo pesa kotala te yo pesa kaka mais tango ko pesa que non na pesa loko na kombo na Jésus Christ Masia so ki Yesu no tie motema pesi akutana Jésus Christ ko banga ko la bat mawate continuer sal malam mais yo o yebina no Jésus Christ te na ko sepela oyebisu Jésus Christ na ko kabano wana ekuza malamu mais yo oyo za mwana nzambe koba na kosala soko lembaki telema continuer nzamba koba na kosungosu ya makasi mais tout le monde peut bander musu qui a passé la main na pas camarade azui la main on a travaillé en haut en bois qui est malade à Koufi au Kabeli de Gomo Bombo azana na Kindoki a travaillé en haut misana et baby au bandeli vie à zéro zali na poto tini bilamba to biloko ba travailler en haut donc makambo ebele na mama okabanso yo mozo na kimbo nzambe ya makasite ko kabila bandeko ebeta dam na bango te mais na yango na kosengela ko première chose na kosenga pona bandeko ta so na mboka ba pai biso na kosenga première chose et singolo banano Jésus Christ na motema no moboko alobi na mokana na Jean 1:12 abiki à tous ceux qui l'ont réussi leur donne le pouvoir de devenir enfants de Dieu non du sang non de la chair mais na nzela Jésus Christ soko zana na Jésus Christ na bomo na yo soki bo yamba Jésus Christ mais na si na sima lo sambo na sima message to ko sala pe to yamba Jésus Christ tango yambi Jésus Christ nanu akomi protection na yo akomi ceinture na yo akomi bouclier na yo akokoma eloko makasi kobanga te mais lelo tango simalete ya tokote ya yo pe okoyamba Yesu Kristo na sima okomona nzamba kopesa yo za mwana nzambe ozali ozama mo Kristo ya solo mo Kristo ya Christe nabi mo Kristo oyamba Yesu Kristo comme Seigneur sauveur pesa soko pesi nzamba koyeba na kosala kuna makambe kosalama to mona pe batu bazolo ka chrétien bakelongo panganga nganga wana akopesa nganga ba yemo kozongisa bango makambe bango mbangu te bozongisa eza ngai bakena ba miroir na bango na bakitalatala soza manzam bacha mbeli bo mona Yesu Christ makile Yesu Christ ça veut dire que na kosenga pose na protection makasi yamba Yesu Christ comme Seigneur pe sauveur na bo moina yo yango nous a sentir makasi. OK papa toujours na cadre ya émission na biso na bando bazo landa biso ba obana ba difficulté moko ba na maladie moko makamezo tambola te na vie
kopesa pe kozala na motema mawe ko pour délivrer ndeko aza na passe na likambo moko ou comment na kosenga eza na mutu moko déjà sa futa nyonso ne kolusu oyo andima ekotika kita bokonze na se kopesa eloko yango te kopesa yo nde ozwa lola kopesa eloko yeya te ke même opesi biloko na église osali nyonso c'est bien mais yango zobanda chaque fois que yamba Yesu Christ bomoi na yo na kosambela ko yamba Yesu Christ nde akoyeba nzamba aza na façon ya kobikisa yo yo mutu ozolandanga na ntango oyo oza na crise cardiaque wana sida wana madebele mais première chose Yesu abandaka na ko traiter oyo ya lisumu yango ile moboko ayaki nango Yesu bande ko traiter batava bikisa bike que tes péchés te soient pardonnés Yesu abandaka na eloko eza ya mutuya alimbisi yo pe oyambiye pe na sima ko bana kopesa même yozo vivre na masumu nzamba lingi tika masumu wana yamba ye akoyeba na ko traiter oyo ekoya na sima ndimela ye okomona bolingo na nzambe soko tangi na acte 10 Corneille azaki mosali oya romba abande kopesa mais na suka na yango ya mokanda na acte 12 ayebaki na koyamba Yesu Kristo pe apeseke likabo pe tozo ko tambola na yo moko mais sikoyo yeba na construction na nzambe liboso malade tungisi yo o dépenser trop o bungisi trop ba tu pe ba bino ki abobika pe sa boy oui c'est bien mais yango te za le ko la laisser passer pour dobika mais laisser passer ya bien zali ya solo yamba Yesu Kristo bo na yo na sima Yesu ko traiter makambu na yo Yesu ba ya ka sebete ba linga bandi na fondation ake okomona ke bo mo na yo e ko zape malamu ko bika pe okoma mutu ne sengo o zatu mutama wate mais tala depuis obanda ko pesa biloko wana tala santé na yo tala état na yo tala makambu nyonso ezaka ka ndengo na mbelelo soko ndimeli Yesu Kristo na bo mo na yo ko pesa bike si vous attendez soko zoko yo ki mongo na ko kanga motema te lelo ya le jour non ya délivrance ya le jour na yo ya ko botama le lenge to mona ba basala ka 9 mois c'est dit que muté bima nzama nga bimisa yo a komiso moto na sika mais ndima lelo okomona ki maladie wana ba problème na kanga na yo oniko komi boma moi ça kima makambo simba te melelo malgré pesaka bakisa Yesu Christ na liboso yango nde ko peso ya no réponse na clé na yo na makambo manso olobi par rapport ya ke tocha Yesu liboso mais na bande musu bazolanda biso awa bande ko de partout ba misu bazo se retrouver na ba kamo d'ici depuis abana ko lokelo nyanza bazo prier ba jeûne de prière kotinda ba offrande ba dîme mais changement zarate na vie na kamo ela ta nzoto maladie mo ela ta nzoto malgré ndenga zo prier zo sa ba sacrifice changement mo te ezali papa c'est là ça peut être dû à quoi bon ngai na kopesa ndakisana ngai moko ngai nazaka moto na bande kobela chaque fois avant que na ba Jésus Christ ezalaka tango bazozong sa ba sachama ya minene ezalaka nazobela le 24 ti dezaka ba bengai akufa lobi na ba kinzambe te mais pot nazonga moi muke na baka nzambe te ngana koli mingi na yolo nord ba binga mingi na komba coach na si partout ba komona ngai ezaka un jour toke panganga série ba kiso zaki nzamba gorille ba kisana tout tozaka misatu toke panganga na avenue Baumbu na yolo nord toke boye nganga tanga mona ki biso misatu akoti si debatu abengani ngabike yo pression zate obebisa biloko na ngai na tango wana ne ba katanzambi mukolo moko te nazaka mupaka no plus tala yolo bale makambutu succès mais ne ko comprendre que tango ne ambaka Yesu Kristo histoire chanzaka nazaka muto ande ko bela di 26 bon sanga chaque jour sachet ya mai mais où tel ambaka Yesu Kristo nazaka muto no ba to final mato ngai nazo ba to final ba na mato nazaka malaria ba malade belebele mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ bakisi non mais la bakisi pe nazalaka papa nanga azaki abazaki na Sep Congo tala c'est Rwanda en tout cas na saluer pe pasteur ngala o ya bande ko traiter ngai kezaki ba to final to bimanga solo bande ko kanga somo malgré bande ko beta mezaki lokola na manda na lèpre ezaki soni pona ngai mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ nanzela grand frère ngai pasteur Mabanza nazo ko saluer ce gars akotala ngai à partir de Jésus Christ tout cette réunion se raté matoi etanga sous-souté kobela na kobela
mais na robela soutenir ça qui na robela une semaine ba peut ceux qui na kobika ceux qui na kotala même le docteur les médecins bande ko banga que oya kokufa mais tant l'embie tout s'arrêter yo pe lelo na peut témoignage na ngai il n'est pas encore trop tard c'est possible encore au bandasi kana nzambe nenga sala ki na ngai asala pe na yo zoko kangai na lelo keza ko ila ko sambate zalaka na kondima si tu crois tu verras la gloire de Dieu atopoli Lazare apola qui déjà mais Yesu aye lelo pour taper ça yo sous yano après sa solution au bandestoire sikana ye pour na bolingo na nzambe yeba ke Yesu alingio makasi mingi. Mais parfois, petit bisolo ya kisi ya balé, aux alara joueur. Donc, na robeta balé, na yolo, Burkina koluka kisi pourquoi cause de succès, comme matana championnat, to koye banamela na respect. Bon, na zi tangwana izalaki. Tubande ko mona baninga sumsu po biso le pana nyoki za quartier ba vini ba bandu na nyoki na boulangerie o ba ko na yolo ba ibinga yi coach mabanza tant to yeba na mkona ba ba les am kemkeme et comment série moko ba kisa basi ba kisa za ba gorille o ba koli na bane 80 wana ba yeba kiango kisa za ba gorille ya bitumba tout lo lenge baninga bande ko za biso pe to bitokende pe lokola bango ya bani wana no balé mais ezaki balé za mais succès pe basi to ke ne pe biso pe to ko mape makasi to wanda pe go beta po ezaki batu bazwa na avenir ko tia ba trouble parce que biso to ezaki oh pourquoi ba ko tia trouble kaka na to ko beta bala mfuka biso biso pe to kende pe to ko maloko la bango mais na ko kende wana mais nzamba boye ngana kende ne ba kata nzamba ete oni l'église ne ba kata makam l'église ate mais ne comprendre tant on a commencé à dire oui nzamba pona kingai ndenge pe nzamba sa pona yo lelo pa linga banda histoire sikana yo ba benga coach bon tant coach na betaki na matete na équipe moko ibela 0 na matete et pas ya président Gilles Assala pe Alvarez tant le matete na yaki pe yolo et pas ya koko kuna pe na bande ko bébé na Marc Junior pe to koma ki équipe amene Marc pe sala ka na Kinshasa mais voilà ce que tango na Marc na omona ba petit ba sanga na terrain kamina j'étais na mawane selenga mawane bandaka na bi mawa pona encadrer balé ki ba doit sala pe na équipe na pe na cadre ki pe misaki ba jouer rebelle pe lokola Dibwe o ya zaina Vita Philippe Bangala ba jouer rebelle baza na poto onga la bimisa appartient pe ba no benga coach mais et comme guitar fanatique na kinde ko na ya na elanga na nzambe po pe na ide ba nzambe lo lengi na ko pe mawa ko encadrer ba tunza meni pe lelope mawa wana pe na kabola na yeba ka yango te or ke nzamba changa iloko wana titango ne ba Yesu Kristu Yesu ko amplifier yango et kende liboso po na bodimo mais ozo confirmer quand même liboso caméra na biso ke na monde na football na monde na bino wana qui s'ezali Kisi ezali na bale na kozonga muke na matete tondo tabale un jour j'étais capitaine toke pa nganga boye j'étais comme j'étais capitaine pe saraki sime nganga lobi na ngai ye akoko simba ngote ne ba kinzambe te nganga bite ye akosimba ngote en tout cas ces jours là pe na beta bale mabe parce que nazaka démoralisé comment nga capitaine na simba ngote et pourquoi na simba ngote nga capitaine d'équipe pourquoi na simba ngote maintenant comprendre que nzamba bandaki kolongola ngai na biloko na bakisi na tout ba do ba cérémonie pesa ki faut capitaine azala na gardien na bat mususu yango nde ezalaki ke nzamba ndenge ki na simba ngote na la nzela na te na landa nzela ne pena sunga ba ususu ba kota ki ba ko bima pe nzamba pesa bango assurance sika. Merci beaucoup papa Simon na ndenge olobi merci na banu bazola na biso na tikeli osko 10 minutes ya exploitation na banu bazola auto fixe émission na biso. En tout cas, na sepeli mingi na ndenge papa Albina apepe singai de moi etenyo na kozanga te kokabola na si ke yonde pe mutoyo onyokwa mi olembi mingi na moi tango bapesi biso tokosala effort to kabola na disinga molimo santo tokobondela pona le bankolo na pamboli yo po to sungi biso na mama oyo to ka le ba oyo kolo yo le biete le bana yo za utile pona ko enseigner ko convaincre pe ko corriger pe pe na bazonga na nzela kolon tiketi likanisi oyo ya koyoka ma pe compassion ezwa isika na mitema ba baza décourager abati mena poko na lelo pe na tongo na lelo kolo parole oyo e bana ko consoler biete bazaki maladie otindi parole na yo bikisa o bakanga maki na malade mikakata non même bazili ko bela na tango oyo kolo baeba na kozwa solution na kombo na Yesu Kristo amen to pamboli nzambe na lenga pesi biso ngonga oyo to ali ko kabola
Wali ko kabola eteni oyo ndenge nzamba kosunga biso na moment oyo na lombango pona tuganeta toke na 2 chroniques yo zolanda biso totanga na 2 chroniques 28-15 bongo baponi bato mosusu po balendisa bato oyo bakangaki bango bazwi bilamba pe basapatu na kati na biloko oyo basoda babotolaki bapesi yango na ba oyo bazangaki yango bapesi bango wana nyonso biloko ya kolia pe basalisaki ba oyo bazokaki ba oyo bazalaki kotambola malamu te bamatisi bango na mpunda sima bazongisi bango nyonso epai ya bandeko na bango na Jericho ville ya banzete ya mbila bongo bato ya Israel bazongi na Israel. Nzamba komisa mayali verset oyo soki otangi on ebandeli ezalaka na mokonzi moko ezalaka azaka ezalaka nzamba poni ye azaki descendant ya roi ya nini mais mokonzi akomaki mokonzi na âge ya 20 ans apemaki na 16 ans pendant akomi na âge ya 36 ans atambolaki malamu te liboso na nzambe azongolaki babikeko banini lolenge mpe yo oza wana pe peut-être ozongeli makambo boyaka ozongeli yango nzambe aza contre na yango mais ntango asalaki makambo mabe nzambe atindaki ekolo mosusu eya bazwa bango na bowumbu akomaki kotumba me bana na ye kolekisa mona mbeka même yo ozokanga mpe olekisa tata na olekisa mama na yo olekisa nyonso nzambe aza contre yango mais dans l'espoir mosusu nzambe alingi osala na bomoi na yo na nsima kosala biloko wana nzambe asisite bato ya Samarie mpona koatake bana ya Jérusalem mpona mabe basalaki wana mais na banguna bakei babotoli bango biloko nyonso na koya na nzela na Samarie mosakoli moko abimi akei pa bato aboto non nzambe asiliki na oyo bosali ya mabe bozongisa biloko wana bakangaki basi na bana ebele kaka na nzela mokonzi ya Jérusalem ayokeli sango wana abaki biso nzambe asa tombokeli biso pourquoi bino bozwi bato wana baya kati na esika oyo ndenge asu ngamba bozongisa bango mais na esika oyo ke ezalaki bakonzi wana bayokelaki bana na bana Israel mawa parce que Israel Jericho tobolaki yali ville oyo Josué azwaki yango na ebandeli kobimala bowumbu bazwaki pe Samarie ezali ville moko ezana ezalaki moko ezali capitale ya Israël oyo ezalaki mosika na bamotako mwambe na titidi ya kilometre mpo na Jérusalem pe badirigeant wana baza bato bandako kaba badirigeant wana bayokaki pasi koyoka ndenge mosakoli alobeli lelo mpe nga mpe azobela lokola mosakoli wana nzambe balobi tika makambo ozosala kabwana nango bwaka nyonso ti wana tika zongela nzambe akoyeba na kosunga yo mpe okomona bolamu na nzambe na bomoi na yango tokiti lombango me babiki awa na nsima ntango bakangi bato wana bazalaki na pasi yo mpe lelo oza mpe na pasi moko boye yeba eke modèle na biso kobanda na Genèse na Apocalypse notre modèle parfait c'est Jésus-Christ de Nazareth yende aza modèle ya solo modèle oyo alingi azongisa biso na bolingo na ye modèle oyo nzambe alingi tosala parce que lelo Yesu aza su physiquement te baza physiquement kati na nzela aloba na ye kati na nzela ya parole na ye Yesu atiki biso nde basali na ye toyeba kokende mpe komona bolamu na nzambe esalama na bomoi na biso Yesu Kristo aza modèle atindi ngai mpe nayebisa yo lolenge ekomami na mokande na Matthieu 9 36 à 38 na moboko nango 38 ke ntango awuti na mai abimi amoni bato bazalaki kolela amoni pasi ya bato ayoki bazangi bato lelo mpe nzambe aye mpe lelo asunga yo mpe na nzela eloba na yo bato wana bazalaki na pasi mingi babote bango nyonso me na kobotola nzambe aye kosunga bango a cause na mawa lelo mpe nzambe aye mpe po asunga yo na mawa oyo ozali kopase peut-être yo banyokola yo peut-être yo babotolo biloko peut-être yo basalo pasi maratre na yo anyokola akomisa domestique abotola nyonso ya bino peut-être noko na bino abotola ndaku abotola nyonso yo okoli na pasi obundi lelo o se retrouver en Europe na Amérique na Asie en Europe pa ibiso ozokolanda ngai mais ape na moto moko lelo nzamba alingi pe ke yo pe osala lelo wali pe moko lelo nzamba alingi a travailler na yo po tola na nzela na Yesu Kristo na se na moyo oyo batu oyo bazalaki na pasi bazalaki makasi bauti na mboka babotoli bango yo pe babotoli yo pe nzamba alingi pe ke yo po sala
lolenge ba dirigeant oyo basalaki ya Jérusalem kozali kanisi ya kopesa bato wana nyonso babotolaki bango, nyonso bazangaki, nyonso yaki ya pasi, nyonso babungisaki parce que ozalaki mpe na motema oyo ya kokaba. Me Nzambe alingi lelo biso mpe tolanda exemple wana ya kokabola biloko na bato, ya konyoko, ya kolongola bato na pasi, bato bazangaki sapatu, bazangaki bilamba ebe bato ya Jérusalem bapesi bango bilamba, bapesi sapatu, bapesi bilei, bapesi nyonso. Peut-être yo lelo komi motema kenze à cause nyoka nyokola yo, à cause maratra nyokola yo, mais lelo zali bien, vous êtes bien assis, bien vêtu, ozo sala musala malamu. Maintenant balingi peke yo po sunga batu wana, lolenge basunga ki na 2 Chroniques 28 et 15, yo po sala lokola pe bango, parce que motema mawana Nzamba lingi ke yo yeba na ko sala yango pe Yesu akokita su na sete lelo, akokitaka mukolo oya ya kozwa biso tokozala tokokene na ye, mais lelo Nzambe alingi asala à travers yo. Asala pe lokola yo lolenge bato wana bazangaki pasi, bazangaki bilamba, bazangaki sapatu. Lelo pe ya pe na bato mingi bazana besoin ke yo sunga bango, osalisa bango, oede bango, omonisa po longola bango na pasi wana. Lolenge marêtre na nyokola yo ya ba nyokoma bato na prison na bopito bana posa ke moto moko kabolongo mawa. Lolenge to baki ne bandelike mawanza meninga yo no kabola mawana bato wana nako kabola mawana bato wana beba lopeso bilamba. Ya pe lelo bato mingi bazangi bilamba, batu mingi bazangi loko, batu mingi bana monyokoli. Mais lelo Nzamba lingi asala ngo na nzela na yo, yo pe ozala avoir la compassion humaine, ozala la compassion ya batu ya pasi, ya ba orphelin, ya ba veuve, ya mikakatano. Mais Nzamba lingi asala ngo elongo na yo, esi ko zwa mi na musika, esi ko zwa mi pa iwa ozoka mozoka message na poko na lelo, na tongo na lelo. Nzamba lingi pe usunga pe lolenge ba konzana ba dirigeant wana bazoki de kanisi ya ko sunga batu na 2 Chroniques 28 15 yo po sala yango soko tali malamu bato wana bato oyo bakangaki bango bazwi bilamba pe première chose babotongo bapesi bango bilamba basapatu biloko nyonso o bato babotolaki kobotola lelo biloko ebandi lelo te tomonaka basolo kobotola biloko banoko kobotola ebandi lelo te mais lelo Nzamba alingi asala yango na yo sala ya sika. Ne pensez plus aux événements du passé, ne pensez plus ce qui est ancien. Maintenant Dieu va faire toutes choses nouvelles na bo moina yo kanisa bato sunga bato na bilamba na makambo manso na bilei na bango pe babipe ba mataki bango na bampunda sima bazongisaki bango nyonso epa ya bandeko bango parce que batena mpunda o bakoki kotambola te lelo pe Nzamba lingi à travers bozuna yo, à travers le boko na yo, à travers bato belé okoyeba na kosunga. Mais papa albina za à travers ye il peut aussi aider les gens. Yakope yakosunga biso to le canal netando pour être message comment. Mais Nzambe lelo alingo sunga yo, o sunga pe bato pour to mona bolamu na Nzambe na bomo ina yo aider bato. Nzambe pe akoyeba na kosunga yo pe Nzambe pe akoyeba na kozongisa yo oyo bungisa o récupérer oye beba abongisa oye kufa ese quoi soki yo sali malamu aux un esprit ya compassion mais tozo ke na suka mais na kosenga no o accepter Jésus-Christ abo moina yo na lombango to tangi na Jean 1 2 bige okobsa okolanda na nzela losambo po ete Nzamba asala kati na yo okolanda ngai kolo Yesu Kristo na yo kiloba na yo na motema na ngai ya kozala mokonzi na ngai mobikisi na ngai natiki bomoi na ngai epai na yo tambusa makanisi na ngai nazwaki ntango molei sata yatambusaki ngai lelo nazwi likanisi kolo nakoma ya yo otambusa ngai nasala mokano na yo po ete yo okufaki na ngai okufa mpo na ngai nekuluzu ngai mpe nalingi nayamba o mpe nasunga baninga ya mosusu kolo na kombo na Yesu Kristo amen. Ndenge oyambi Yesu Kristo boye akosala sika me nakopesa bobele le numéro mbango oyo ya ngai na 200 plus 280 plus 243 85 00 633 71 plus 241 43 81 194 25 44 pena pamboli penzamba sungi biso pena pamboli pe ndekwa po na Londres na kuna na Ireland pena pamboli pe Madonna Hollande nambal na ibandeko banso tu bakolanda biso Mireille na Canada bipa ibiso bandeko bazwami Nzamba sunga bino akanisa pe po na bino soko sale pe malamu lolengo comme na 2 Chroniques
Luc 28:15 nzambe pa kozanga te kosala yo sala malamu lolenge ya Yesu Christ kobanga susite kobana kosala malamu nzambe kozelongo na yo pe akopambola yo akoepargne na makambo ebele kolo tika ete kimia na nzambe ezala na yo soki mpe oza na posa ya losambo landa biso tozwa banimero oza na 16 koleka tokozala mpe pre mpo na kosunga tokosenga mbongo te eloko moko te tokosala obele volonté na nzambe mpo ete nzambe apesa yo kimia tokabola charge na yo tokabola pasi na yo ke kimia na nzambe ezala na bino esika bozwami. C'est l'évangéliste Mabanza Simon na mboka na Kinshasa. Merci beaucoup. Botika malamu na kombo na Yesu Kristo.